Bondimaka pe Yesu aza Nzambe, bondimaka pe aza na bomoi, bondimaka pe abikisaka, ye azosala eza komonana. Tre tangela ngai ya yo, nga pe natanga oya nga, abikisa maladi mokili elembana, na kombo na Yesu sida eza sans effet, botika tembe aza na bomoi. Toyoka partout. Abotama na 23 chromosome Yesu yo, hey, elekela ba patience pe ya medecine, phénomène na bongo batikala komona te, mwasi moseka abota mwana esala mawa. Eh, rimaka pe Yesu aza yeyeye, bondimaka pe aza na bo, eh, bondimaka pe abikisaka, yazosala eza komonana. Eh, tangela ngai ya yo, nga pe natanga oyanga yo parti yango, bikisa maladi mokili elembana, hey, na kombo na Yesu nyonso eza sans effet, botika tembe aza na bomo. Il était avant les commencements. Hey, il sera aussi avec la fin. Hey, ete ebandeli mpe suka eza na maboko na Yesu. Atre ata bakangi ngai monoko te, eh, na motema nakotatola. Ata bakangi ngai miso, molimo nange ekumisa Yesu. Eh, toke ete ebandeli mpe suka. Hey! Azela, azela, vela. Voilà, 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 voilà. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez, où vous vous retrouvez en ce moment en train de regarder la Vérité News officielle la télévision. À la présentation, c'est votre humble serviteur Décaré Bachia, garçon 1m70, par choc à Kingo Mwambe, l'homme de Boyae. Makambo, c'est toujours un réel plaisir de vous retrouver devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous. Je sais pas où vous vous retrouvez, où, au boulot, aux caillou, aux andaku, aux en famille, aux en amoureux, aux en table. Je vous souhaite un bon appétit, aux en couple, en train de déguster ton partenaire. Je vous dis bon dégustement. Bon dégustement. Eh, ça s'est dit en français. Bon dégustement. Donc voilà, je vous dis un grand merci. Merci à tout le monde. Merci à Kinshasa. Merci à Brazzaville. Merci à tous les warriors du monde entier. Merci à tous les Gaulois, Gauloises. Merci à tous les spiritas de Ritse Watanabe. L'homme de le 21 septembre. Donc lobi. Lobi dans la scène musicale de Paris. Babe la somme au Simbombo Boy à la scène musicale de Paris avec monsieur le chanteur, l'homme de main blanche, Héritier Watanabe Totorine Babi lobi vous appelez au Simbombo. Babi lobi paraît qu'on refoulé, n'est-ce pas? Voilà, Paris, tout au Simbombo, Balingara, deux carré, Bachia, un grand merci à vous, merci à Belgique, merci à Autriche, merci partout à Lingara. Le carré Bachia 1m70. Merci à tous les Abakouks du monde entier. Ba partenaire privé à deux carré Bachia. Ba partenaire privé nanga. Nga ba privé. Enfin, mutu faut ba privé na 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 bête sans polémique. N'est-ce pas? Eh, faut ba privé, ba privé na ba Bakouk, ba privé, ba Bakouk, ba privé, ba privé à deux carré Bachia. Un grand merci à vous tous. Au botala de partout au monde, je vous dis un grand merci. Merci à tout le monde. Merci de consommer film comme Nsima na Nzuzi. Nsima na Nzuzi qui est très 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 bien. Le tout qui déjà mbata c'est la pas côte na cop ya kobina yanga bo bo namu awinda we baza bo bo yeki bo bo boya ye makambo eza. Voilà, je dis merci beaucoup Nancy Mana Nzuzi qui est très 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 bien. Toza déjà na suspense, toyeba te nani azolia bana Flavien. Bana Flavien bazemi ezolongwa pourquoi? Grâce bazemi ezolongwe pourquoi? Tozoka to comprendre ape nani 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 Chapela ayeki sasa na likambo ba 25 to ba 50 lopango ekosuka kani. Ada Chapela bandi kotelemela ya famille na ye mpo ane naomona nde famille na bondoki eza na famille wana. Donc il y a finalement beaucoup d'émotions, beaucoup de surprises, beaucoup de eza na baleçon, surtout toza babantu to barefaire la part de choses. Tokotala alo mpe mama Thérésia akomi na mbongo, mais biloko ya ndako ekomi kokufa pa pamba. So bona bonne mémoire, na épisode 2 ou 3, papa mobali ya Thérèse avant akóma na mbongo asimbaki mokanda moko, babanda otanga, banda aregretaki. Mais après tomoni akoma na mbongo. Qu'est-ce qui s'est passé? Mbongo yango bango apafuki mama bongo question mark. Tozalaka toujours na suspense ya SB ekozala lolenge nini, oyo elongo te bakayembele tenace ezalaka likambo ekosuka ndenge nini. Awa Therese akomi na mbongo, biloko ya ndako ekomi kokufa. Est-ce biloko ekozonga kote oyo? Mpe Chapelet aye kotelemela libota tata na ye mpo na likambo ya pourcentage ya famille. Chapelet akozonga poto to akozonga poto te? Kote oyo mpe Mbata Nsiala akoti likambo ya nyanga bor bor namu awinda we bata bor bor yenge bor bor akosuka nde na yenge bor. Awa mpe nsima na Nzuzi, Nzuzi papa akimi ye na nzela, atiki ye. Nzuzi azongi na lipapa na maboko. Ekosuka lolenge nini? Nzuzi akolela to akolela te? Tokoyeba yango na mikolo ezali koya. Merci beaucoup à tous les abakou balinga deux carré bashia. Un grand merci à celle qu'on appelle Edwige Kaboukou, trois fois star à la maman. Bakoki pe kokende kende, mais Edwige Kaboukou, trois fois star à Tikala. Un grand merci à Madame Rokia de Paris, mon cadeau du ciel. Un grand merci à elle. Un grand merci à Madame Allégresse Moukendi. Bah, faut avoir madame, faut avoir madame par-ci par-là. Ok. On doit ah, ah, ah. Merci beaucoup à tout le monde à deux carré bachia. À deux carré bachia de partout, je vous dis un grand merci. Attends, je vais chercher quelque chose. Je ne sais pas si je vais voir ça, mais si je ne vois pas ça, je pourrais parler. Attends, je regarde d'abord, je vais voir s'il y en a. Parce que ça, le tourner pour nini. Ah, ça va problème ebele. Wanga ba problème na nga yango abenga na WhatsApp to solola. J'ai beaucoup de problèmes ici en ce moment. Bo comprendre te. Donc bato balingaka nga mpenza ya subu kotala ba déclaré qu'est-ce qui se passe. Eza nango eza nango mpenza, je peux pas dire ça à la télévision, mais ce sont mes problèmes, donc je suis en train de gérer, je suis en train de voir comment on va je vais gérer cette histoire. Eh, kambo bongo nde. Ah, donc voilà. Likambo nene boye. Voilà, merci beaucoup à votre Radio Caribe Chia de partout au monde. Vous s'abonner, ebele, vous liker, vous partager, vous laisser commentaire. Bon, ça, la vrai, vrai kitoko par rapport à Europe, par rapport à kitoko. Bon, voilà. Hier, j'ai vu une vidéo circuler sur l'internet. Il y a Arline, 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 Amelia, Ibutu, bakenda ba tourner na kati ya SB. Namoni na bato basala baanalyse, masala nga Sandrine basala baanalyse lobi, ekitaki, emataki par rapport mpenza par rapport. Sikoyo, ce qui est intéressant na makambo ya baibutu oyo bato na mata na lumière maka lilala, nazalaka jaune na jaune mpenza. Voilà, nazama lilala. Ah, namata na lumière yango. Bon, d'abord balobi Amelia, Amelia obanga Amelia, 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 Amelia Ibutu, Amelia Ibutu namosola na kuna. Bon, baleka Arline Woko zalaka wana, Arline Woko zalaka wana, bazalaki wana na film ya SB. Mais na bacommentaire, ce qui est intéressant, bato bazolobaloba na voice moko ezocircule sur le réseau. Tomoni bacommentaire ekiti, emati, emataki, ekitaki. Bref, mesdames et messieurs, omoni théâtre, ngai ninga so tosola, tosola pembe, tosola sans polémique o par rapport à par rapport te, par rapport ka lokwa baposition epesama. Oui, baposition epesamaka, mais théâtre nde ezalaka théâtre. Banda bango makambo esama lelo na théâtre ezalaka banda kala kala bongo. À l'époque, bato basala théâtre kala oyo bakenda bapoto to bama na Kisasa, boya tala bafaux compte, bocontredire nga. Tobake soki ojouaka na Lemba epa ekiri biso na biso, seke na Kasavubu otourne te. So tourna na Kasavubu, seke oki otourne na Lemba te. Lemba kuna ezalaka uniquement bana Lemba bazalaka kuna, banani, Alpha Bokole, c'est ça non? Alpha Bokole na Lemba, bano bana obouge Lemba kuna na banzonzingi. Donc ezalaka opesi mbwambwa boyi. Donc so tourna kote okote otourne te. Likambo ya parti pris ya maboke banda nango na YouTube te. Likambo ya parti pris ya maboke ebanda nano na YouTube te. En plus mpe YouTube nde ekoclotire makambo ya parti pris te, eza nango histoire ancienne, ebanda nango banda kala, ezala nango déjà bongo. Ya sika eza te. Moto akoboma moto, akoboma moto aza te, moto akobeta mpe moto aza mpe te, mpo c'est une histoire ancienne. Na likambo ya baparti pris oyo, na likambo ya baparti pris oyo ozalaki oyo atourna na gauche, na droite, aoke te. Mais bato mosusu à l'époque mpe Sila, natiaka exemple parce que ye nde azalaka peut-être akende atourna na gauche, atourna na droite. Pour exemple, Black atourne atourne ebele na Kasavu te, mpa bamajor Zolozolo. Je suis sûr et certain, Black atourna kuna ebele te. Nayebi te so akuna ngai. Namona Black bafilm mingi ya Lemba, namona Black na bafilm mingi ya Lemba, yango ya bafilm mingi ya Lemba. Mais au contraire, na nini, na eloko nini, eloko nini, na Kasavubu, Black mpenza non. Black nzonzinga Kasavubu, nayebi te so atourne, je ne sais pas, mais nayebi ki atourna mwa mingi mingi te. Mais par rapport totoyebi na Kasavubu, tomona babijou la reine, tomona bato bazala kuna mpenza baayant droit, ata bapa bamajor Zolozolo ti tata bela koma mpo okoma na batour ya suka nde baya Gabi machin machin. Sikoyo lelo, soki peut-être Arline, soki lelo Ibutu na Ibutu to Arline to Amelia batourne na SB, esui wapi? Edérange mpe parti nini? E babomeli mutu nani? Bamassacre nani? À un moment donné, hein, bosa bosa ba réflexion comme mikolo. Quand vous mettez des faux, ba faux commentaires, yango eloko wana ematisaki Lisa Kandat. Likambo ba faux commentaire précis, soki précis, soki précis, précis, soki précis, yo no matisa bobatisaki Lisa Kanda mpo boyaka na bavrai compte te. Loko bala bacompte à rendre, bozala bacompte à rendre, bozalaka na baredevabilité ya komipesana. Boyeba ndenge nini ya koyete yo bokenda bose masquer na bafaux compte to boya bobaki musa bosalaki kijalelo efuti bino. Oui, l'ouvrier mérite son salaire. Comédien, mosala na ye, il faut tourner. Comédien, mosala, il faut tourner. E bajournaliste bazoluka bamusicien, bamema bango na Poto. Pourquoi? Parce que bayebi babundeli bamusicien. Ntango eko mosika te, ntango Fally amema bajael oyo, bato tu bazwa bavisa wana mpo anini? Mpo babundela ye Fally. Baya bakota bitumba Fally, basokola Kofi, basokola songolo oyo nyonso, oyo nyonso. Daya kutu Jael amibenga alarme de Papu. Donc so oyeka na makambo ya Papu ya Fally, Jael aza wana. Oyeka na 10 heures juste, soki atalika 10 heures 30, aye akotiaka perruque, azwi place, avanda. Ata tie perruque te, ayeka déjà, sa atie déjà elongi, avandisa wana Jael Show. Sikoyo soki lelo Sila alobi abengisa bato nyonso ya to na monde so ya semblant te, omoni semblant to hypocrisie, peut-être Sila bando osala kala ya koboya te ete nalinga bato bafingaka te, aosala ni yango su te. Pour votre information, tona mona zone tokomi yekende na mu na mu na mu na mu awindawe kanda bor bor yenge bor bor tona yanga bor. Tokomi na temps oyo kutu semble eza su te. Hypocrisie abala hypocrisie. Donc na temps oyo ko soki olobela nga wana, nga olobela nga te, oke na gauche. Ekomi bongo, semble eza te. Mpo napesa bino mpasi, napesa bino somo, si Sila akomi kobwaka bacommunicatrice na bacommunicateur na ye, ça veut dire que, pour votre information, wana besoin te sanoke moto tolobelaka ye ayebi te, ayebi na ye déjà. Ok, ayebi na ye déjà na baémission nyonso eleka na réseaux sociaux. Nde bino botala na bafaux compte, nde ye mo atala babi te. Nayebi nde kaka existaka, nayebi songolo azalaka, nayebi pakala azalaka kolongo, nayebi songolo na pakala wana. Siko mpo esala bien, soki kutu biso ku bachroniqueur, bayoutubeur, tozobwaka, babwaka biso mabanga, ebongo acomble plus fort bandeko nde bacomédien oyo bapesa position, bayina bango bafamille, bayina bango na famille libota, batya bango zu te. Ndeti bino bokorejeter Ibutu te, na logique des choses, tosola pembe likambo, bino bokorejeter Ibutu te. Bitumba mo mbala Ibutu abunda na butu mpe moi, bitumba Ibutu abunda butu mpe moi, bino bongo bopesa Ibutu monnaie de singe. Lelo bongo boignore baeffort ya Ibutu. Non, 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 non. Bino bozalaka te liboso bato ya Sila nde babebanaka na bato. Sila bebana na bato, Sila bebanaka na bato, bato ebaka bafinga bato. Siko bino bacochon, bamakake nyonso bolobelaka bele e boyaka bobebana, e boyaka bokotaka bitumba ya saleté obelaka no na réseaux sociaux. Bonéglige Ibutu mpona baraison na ye moko. Ibutu aloba te mpo abanga nani? Bopesaka nde pondo yango ya libela, pondo ya limbondo aliaka eza nde pondo ya libela. So aliango ayoka su posa pondu te. Soki aliango, posa pondo esili na vie. Natuni question: pondo ya limbondo boliese na loso na makayabu to dongodongo bolamba na ngombe kuna, soki aliango, posa esili? Boni buzoba boye, komi komanipuler bato. Ibutu azalaka là toujours redevable. Ibutu azalaka là toujours kobundela bino bitumba matin, midi, soir. Matin, midi, soir, Ibutu abundelaka bino. Abundelaka bino, asalaka, ayaka toujours ba réseaux sociaux so mpo na belle nakoya mpo na famille libota. Boutiliza Ibutu. Bino bino ba baprofita, boprofita na bato soki nini, étoile ezongenga. So nde Ibutu ayebo na fa na SB na Bakuk, aye tobandeli siko ya zéro. Napesa bino pasi. Joyeux anniversaire à celle qu'on appelle Jojo Loupetou. Eh, babi, joyeux anniversaire à toi, que du bonheur, longévité, prospérité soit ton histoire, que tu sois heureux, heureuse. Ah, likambo yango. Ibutu. La bien, nazoloba na ba Ibutu, ba Amelia, na ba Arline Woko, bazozwa kaka na otisansa baka na video kaka moko. Ibutu abunda bitumba ti 40 45 ekite mata, Ibutu toujours présent au numéro ou mon présent. Eh, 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 aya kuta lekisela sila maloba mpo mona ke twaka mitema mabe te, mpo mona ke twaka bahypocrite te, mpo mona twaka mitema mabe te. Ti Ibutu banda bale contraire ya Sila, Sila banda otala ye tie mo achange ele maloba, otala ye kaka abita amoni ke tu abite role esenga Ibutu aya abengi mutu yo na jouer kuna. Rêve ya Ibutu ekokisami, rêve ya Ibutu ekokisami. Tala, ozosaka na otourne na kati ya SB. Tuna bacomédien boni baluka babenga bango na SB, babengaka bango te. Yaya, okotourne na Maboke TV, ya na Maboke TV par rapport à par rapport, mais SB eza world, SB eza world, world. Aza chaîne, aza chaîne internationale, aza numéro 1 ya bachaîne sans polémique. Ah, komona terrain oko tokende na biso de gauche droite te, tosepe tosala sentiment te mpo tosepelisa qui que ce soit na makambo ya baworld, na makambo ya baworld ya bachaîne, c'est SB. Apis rêve ya bato maboke nyonso na bao baleka, na bao na baleka te, bana biso bajoue na kati ya SB. So nakosi, boya na faux commentaire boloba. So nakosi, boya na faux commentaire boloba. Mpoka nakosa te, nakenda na bapreuve, nakenda na preuve. Na garçon preuve, nga na garçon ye na munu munu mu na mu awinda we ga na bo bo yenge bo bo. Nga na garçon, nga na garçon preuve. Rêve bacomédien nyonso ya maboke na bafille nyonso maboke, nalongoli mutu te, na bao baleka, na baoyo baleka te, natiki nazangisi mutu bango tubala barêve bajoue na kati ya SB. Passage obligé, passage obligé, passage obligé, c'est SB. Donc so oleki kuna, bayebi yo. Ntango oleki kuna, bawi alekani, alekaki kuna, aleki pa ya na bango. Notako baladona kutanga bapolémique oyo bazala bango kuna te. Notako bato bato bolatisa bango bapolémique ndeti baibutu, bolatisa bango bapolémique. Ok, comme biso tozwi bango sikoyo, torécupéré yalika barepêchage, torepere bango, torepere bango na repêchage, babimi barepêche. Donc baotourne na SB neti Arline Woko. Arline Woko, bosala bacampagne de déstabilisation. Loko achangeaki kombo, akoma Arline Bisalu. Nyonso azaka yaya e yaya, tosala ndeni. Napesa bino mpasi na terrain. Arline, nalingaka terrain Arline. Arline kutu mwana papa, papa leki, papa Kaleba na oleki ya papa Elombe. Arline oleki ya mwana papa, mwana papa leki ya Sila. Pa Kaleba aza leki ya papa Elombe, papa Elombe aza papa Sila. Totiaka kaka bongo par rapport à par rapport. Sikoyo papa, mwana papa leki andimi abebisa na ye relation na bandeko na ye moko ya libumu papa leki na bango mpona protéger libumu ya papa, ya papa kulutu oyo Arline asala. Amona bana papa kulutu baza na bango bainconscient, bazocomprendre bango makambo nde ezoleka te, banégligent na bango yaya. Siko nga moko nasemba bilokota na lokoti na ngai ya, napesi yaya forme, napesi yaya valeur, nazongisi yaya esengo, aseka lisusu te. Lelo so likambo ekomeli nga, bana papa leki, bana papa kutu, bana batata mwasi bakokotela nga, bana batata mwasi, bana bapapa leki bakokotela nga. Siko bana bapapa, mwana papa leki Arline Woko abi te, nakolata kombo ya babisalu, nakotisa famille ya babisalu ke Arline Bisalu. Siko babaki bobenge mawelisa pourquoi, bobenge masutukela pourquoi. Na bino nyonso bafille botonga Arline wana, soki sila bino botuna SB, bino boboyango. Botombola loboko na faux compte, tosala nde tosala comme d'hab. Botombola loboko. Wa kotombola loboko, ameka tombola loboko na yela ye ala tombola. Wa azaka aza labi fio azaka elombe na maboke. Wa amoni ke ye penza nde likambo, ye penza nde makambo tout. Ayaka ke nga soki sila etula etula dada tonga ayaka ngai so babenga na S yo dada na kobengo na SB na ejoueli nini yo ko jouer yo ko jouer rôle nini rôle nini yo ko jouer biso na SB oyo otya biso wow tala ba fille bazanga ba wow oyo yo yo monaka challenge na pesa te batielaka nga wow na ba commentaire na pesa somo s'il vous plaît batielaka wow baka décarré wow décarré garçon wow hey, yo tala tala ba fille bazanga ba wow bozanga na ba wow bino tobengi na sb boboya botielaka décarré wow décarré wow likambo nene boye tala bafille oyo bazalaka bawaw oyo eh. tala bozala bozala bawaw o oh, arline o oh, arline azowelela kaka oki otourne na sb babengeka mpo na récompense mutu tu arécompensake kaka babi l'ouvrier mérite son salaire bino bafille bozotonga arline sese arline aye biso sala attention na tournage et hormis tournage ya sb faites attention baotonga occ babe ezalaka te azalaka mpe azalaka na black akoya na black na black na black akomi na dinana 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 akomi so na sila wi yaya ala aza mwa mayele te ozaka na classe omoni na classe soki moto amayele badebrillard to bato bamayele na classe te bakangamaka na ye exemple typique yo no debrillard odebrouillard noka moke moke siko wana moto mabe amayele makasi te fo osala amitié na moto amayele makasi mpo na ntango ya intero to na kambo ya examen akolakisa mwa réponse mpo so alakisi yo réponse te oya oboma yo c'est très important balakisaka kolakisa ezwaka kolakisa réponse ezwaka bebe kobukana te kolakisa réponse oyo ebougeaka ezwaka ezwaka pema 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 so alelike te nga na succès na nga mais mpona stabilité succès na nga mpo nazala pembe na aigle numéro 1 ya bafille tout na bagarçon tout ya maboki kobanda papa masumu ntina nsuka moto aleki bango na succès moto aleki bango makambo se sb il faut nazala pembe na ye apone choix na ye soki bokotongele pourquoi ala naza fi ya wow tiela de carré wow s'il vous plaît ah nasengi noka wow na commentaire olobi makambo mosusu motyengaka de carré wow s'il vous plaît ah botyelaka wow bolingaka wow ozaka dekare tu wow dekare oza wow ntango otya wow fo otya mpe na loboko boye eh, okomi na komata otya dekare natya mpe maboko nde olobaki dekare tu wow fo otyaka wow wana otyela misu wow biso bachinois eh? biso ba biso ba chinois boye biso ba biso ba chinois dekare wow oh bokotonga tonga arline na ba tournage bobolingi arline bulo tobenga te soki ata bobengi arline te elle s'en fout atourne na sb ekoki atourne da na sb ekoki ata bosali bosala bacampagne ya déstabilisation mpo bodestabilise arline elle s'en fout bolamba bolia oya te bolamba bolia akoya te pour votre information po mpo aza na mposa koya kotourne na basite na bino te mpo te boki otonge kuna anéglige ya na ye o oh, soki soki anéglige mwana papa na ye la fille de son père ya ya di oboso oh, ya di otya na ye te na batourne sasani so neti ye adi otya na ye ye te so ye adi otya na ye sikoyo ye te sikoyo qu'est ce que ali na osala ali nasala neti nini bopia na idée selon bino asala neti nini parce que otonge ba président Caleb oh yaya ton président Caleb etoka Gomez atonga président abike président Caleb abike abike Sarah oti po toi la succès eh président Caleb achaki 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 Arlie tout ça on pembe na likambo yango donc tokende tokepa tozonga mpe sans polémique sans mafinga ntango président Caleb anonso wana Gomez mpo na tournage ya Nigeria achaki Arlie achaki Arlie mpo na Arline na Sarah moto alobani anglais aza te So ba préférer Sarah pourquoi? Président Caleb a préféré Sarah pourquoi? eyebi kaka président Caleb a privilégié ko amonaki eza important mpo na ye siko so amoni soki peut-être alina amoni ke négligence amoni neti amoni neti babengaka nini babengaka yango neti na famille eh, kopona so aremaki ke papa aponaka na ye apréféraka préférence na ye eza baoyo lokola abikela se retrouve na kaka nga moko fimo azanga papa Nasangana mpe na fille, nasangana mpe na ye, azanga papa, ye azanga papa, Sila azanga papa, azanga mama, anika Melchisedek, nga mpe Melchisedek, tata te, mama te, na maboki yango tosali ndeni, tosalaka coalition na biso bato tozanga baboti, tozanga baboti elongo, tosali ka lisanga, association biso bato tozanga baboti, tosala yango ndeni. Après awa décarré, wow, s'il vous plaît, décarré, wow, tyelaka décarré, wow. E bafille mosusu baza nde bafille maboke ebele bazanga bawow. Yo ozanga moto atyelo wow na vie, yo osali mpe biso batyelo kaka décarré, wow, décarré, wow. Aleka tyelaka kaka wow, Kabwiku tyelaka kaka wow, Madame Roke tyelaka kaka wow, otyelaka décarré, wow. E kaka fi bazanga bawow, zanga bawow, mwa baproma bawow wana, baproma bango ebele. Arline a tourné mpo na récompense, a tourné mpo na récompense te, etali yango biso te, oyo etali yango biso te. On s'en fout, on s'en bat le queen, c'est pas notre problème. Mutu tout, mutu tout, soki olobelaka mutu asengaka récompense, ata nde biso tolobela asila boye, tosenga, tozala mpe na besoin babwaka biso na mabanga. Neti nga kuna, bima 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 na mabanga déjà ebele, na bima bima deja na bamabanga. Donc ya sika eza na ota badossier mabanga epa sbo nga deya world, nga deya o world, world déjà mpona nga world nga mabanga e world babwakanga deya ebele yaya lamba lia nabwakama déjà. Sila sa yebi dake dekaka existaka. Oh, la bouche autorisée ya SB, nga nde na vandi ya la bouche autorisée, 1 mètre 70, nga garçon par choc, ngai oyo navandi mpenza na kiti yango. Ah ah ah, tosali ndeni likambo yango bosango na eloko yango bosango, bosango ndeni ali na tourne mpo na récompense, atourne mpo na récompense te, etali biso te. Botika kotonga Arline na batourne, botika kotonga Arline pa président Caleb, po ata président Caleb atangaki nkombo ya Sara kuna pa Gomez, atangaki nkombo Arline te. Soki Arline acomprendre, soki Arline acomprendre ke baotya bango ye na bafilm te, soki asani baoto tourne film ya mboka ti koma film nini, roi oyo Joel Ndangala tourne, roi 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 Nkoi Mobali, Nkoi Mobali, Arline azalaki kuna. Bashiki Arline, Arline otourne na Nkoi Mobali te, pourquoi? Woko na Nkoi Mobali otourne te, mpo ani na Nkoi Mobali otourne te, pourquoi ala tourne na Nkoi Mobali te? Bato bato batourne eza bato oyo bazala soki na sinarke, soki balisa longwa sinarke yango oyo. Ah, topasi makambo yango mpe Amelia e Nana Amelia wana succès babika yo. Nana Amelia obouge, babika yo poto mobe, babika yo o kasi bato ya poto ti bato poto bandanga décarré. Amelia opola te ka ye Nana Amelia, Nana Amelia, mama chéri, mpe mama bobosana bapete ya bato. Eh, franchement, yango nene bobunga. Amelia obouge na bakisasa oyo, mama chéri, eh bobusa eza nabonga mama nana Amelia, fo nabonga me nabonga bano, nabenda na polo, nabenda na monyere, navandisa na monyere par rapport à respect ya UDPS, nabongisa na eloko fo na respecte UDPS, na respecte UDPS, po fo nabwaka eloko ya respect, eloko eza eloko barespect, eloko ya respect ena tengamisaka chapeau mpona manque ya respect, ena te manque ya respect, ena tengamisaka ena mpona pesa bato ya famille libota na manque bango na barespect, napesa bango na bapasi. Sikoyo, sikoyo so natie moniere boye ya mpona respect ya bato basala basuccès na bamaboke matete, bato moko ignore ndenge moko commentaire. Namoni commentaire moko babi o Amelia kimukala kimukolo esimbaka te, ya na sens te, yo na sila ba génération moko. Ngai abi yaya, nakende na terrain na yo, soki oza bacook to mpe so oza faux ya bacook to mpe oza faux compte yaya. À l'époque ntango Ursile aosala film ya Ursile contre Peshanga, Sila azala na succès, ye mpe azala na succès, mais Sila andimaka tia moninga poa sans motema mabe. Babolingo bafilm nyonso, bolingo soki bololo oyo, la fille de son père oyo ya Angola oyo tourna tourna wana, Sila atyabi te natya natya masa na nga poa, parce que eloko so esimbi lobi esengo na biso soki tobeta maboko toke. Oui, on connaît l'histoire, on connaît le début. Atiaka moninga poa ya bene, toloba Nana Amelia. Ayebi ke masa na nga so botie sila masa amelia okela mpe mabe mpe te totie baba camarade to aza leki ya sila, je comprends pas. Bana pa sila déjà 40, ndeko ya 50, c'est bon. Ye ya mokolo, c'est bon. Ye mpe ya mokolo mambutu, c'est bon. Mokolo mo azwaka asere, oyebi mokolo so ozwi ezwaka, mais mokolo so ozwi tosala budeng. Ye ya mokolo tondimi okelaki mokolo na ye. Soki totie Amelia, soki Amelia azodiembela succès Sila, c'est tout à fait logique, po ntango Amelia asalaka groupe kala, Sila asala groupe, Sila azala na Simba. Amela ntongo oleka na bachaîne nana Amela, mama chéri, aosala bafilm ya bamama chéri, bapapa chéri, ya babenge mama chéri, makambo tutututu. Bato ebele bazala na bagroupe théâtral, notamment SB. SB azala pa Papa Elombe na groupe Simba. Ayebakaki, ayebaki un jour nga mpe nakopela. Peut-être sela balobaki un jour mpe nakosala groupe, mais lokwa Nzambe na bacalcul na ye, ye ozela ye boye, Nzambe abimisi ye boye. Lelo Sila asali chaîne YouTube evandi. Soki Amela yo joue pas Sila, où est le problème? Où est les valises? Ya neti Fani Masuli, ntango abandaki kojouer se Sila la chaîne na ye nano ekalakala, Sila ayebaka kaka kosala chaîne, ayeba na kosala chaîne te. Ntango mpe Sila asali chaîne, ntango esengaka apport ya Fanik Masuli pa présidence, ayaka mpa jouer. Eseni esala ndeti nini? Esala mpe yeso eloko te, ekangasa likolo na se te, mabele na mapata te, ezala yango mpe kaka normal, moto akufa mpe te. Ya mpe lelo neti Amelia, Amelia na ata kosala kijalo le pas Sila. Pourquoi se kijalo le pas Sila te? So Sila biki atya ndeko na ye, masa na ye, camarade na ye, moninga na ye, leki na ye na tournage, où est le problème? Où est le problème? Mpo bongaka kodiminuer kaka bato, bongaka kokitisa bato, mpesa kokitisa bato eza te. Non, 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 c'est la méchanceté. Biso totinda bino te bopona ekipe oyo epolaka papamba te. Biso te, biso so moto tourne na SB, eleta tourne na Nollywood ya solo, ya Nollywood ya deuxième monde. Gomez asala te Nollywood ya Nollywood, Nollywood mpenza ya solo. Biso, biso passage obligé oyo na États babenga yango dream cards. Bato États-Unis baza wa dream cards, pa, passeport rouge, passage obligé, dream cards oyo ta dvd oyo baganyaka dream cards. Nano akende te, maintenant bamo ya baanglais, hein? Par rapport à English, hello, I'm coming fine, no, and you? Are you very very calm? No, tell I be said that is the buy is the boy in the boarding is the pay in the paper. Nga naza garçon anglais, banga nga naza garçon. Wow. Tiela wana wow na commentaire, s'il vous plaît. Déclaré wow. Lobi nayaki te, me lelo oya lisusu, naokenda mpe naoya naya na dossier, nakende na vérifie, na vérifie dossier moko boye, naoya nango mpo makambo eza, makambo eza na bidossier na nango eza monene. Soki Amelia lelo Sila tie ye, où est le problème? Où est le problème? Ya sika eza te, ya sika eza te. Moto fa kufa mpo moto akata na motu, moto amiboma? Non, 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 non. Moto akokufa te, moto akoboma moto aza mpe te. Ya sika mpe eza te. O Amelia amoni tete epesi chance te, aseka tofuka Sila, eza nango problème te. Yaya, eza nango problème te. Apprécier l'homme à son époque. Ntango mpe Amelia asalaka groupe théâtral, Sila azala na groupe na bango, azala na Papa Elombe, azala na Simba. Amelia azala na présidence, adirige déjà batournage, makambo yango. Soki lelo monini abengi ya neti Marie Hélène, mama Marie Hélène, ntango asala groupe Les Réveil, bafille ebele bazala na bathéâtre te, mais lelo mpe bango akodirige. Akenda pa Jérémie, Jérémie azodirige tournage, aye pa SB, SB azodirige mpo babi bachaîne ezaka mibale na TV, na YouTube. Bango ah, nga te, Jérémie, nga te. En passant, c'était pas, c'est pas moi. Eh, biso te mpenza tolingi biso, toyebi ke yo oza no victime, toyebi ke yo ozaloka ki victime na yo eleki, ki victime na yo, ki victime na yo eleki. Lokola oleka victime makasi, lokola yo oleka victime makasi, lamba lia, toya te, atolambi mutu. Amelia ajoue na kati ya SB, eza sœur na ye. Arline ajoue na SB epai ya na ye, aza artiste. Artiste asengaka tourne mpo akombo ezonga. Bato ebele bakombo ekima parce que batourna lisu te. Yo bakombo elimwa. Soki ozo tourne te kombo ekolimwa. Arline atourna chaque jour, akoma kotourne, akomi bombo. Pour votre information, Arline Bombo, bomonaki na Lina te. Bombo. Arline Bombo, c'est notre Bombo. Donc voilà. Kuna na kuna te. Bolamba bolia toya te. Ata bolami mutu. Toya te. Ibutu pe biscuit pour votre information. Ibiscuit ki ki Ibutu pe na ki garçon biscuit. Mais ndenge ki papa pe totie ka chocolat. Yala Therese yana napesi mbote. Na yo ba chocolat. Choco penza. Eh choco penza par rapport eloko ya choco. Choco choco choco. Eh donc totala to tozela film avec beaucoup de surprises. Ba ba émotion ezali donc euh, eya te ke yo film ya récompense te eya mpe babengi bango batourne ata mpe récompense eza mpe lo mpe te moto akufa mpe aza te donc bien.